Bonjour, bonjour, la paix binombote, bisika vos amis, j'espère que vous allez malamo. Ngai na otumba mo soso, na otumba soso, lelo soso na mikate. Yeah, to boni sikoyo. Papier oyo na finika mo soso otumba, mama même otumba Thompson, otumba soso. Finika mo ke boye, o komola sikoyo sala ro couleur ya kitoko, soso otumba neti na barbecue. Po eza barbecue. O mo ne sala ro couleur ya kitoko. Je suis là. Nazalaka na somi mwa parti ya bakwisi oyo aina sombi omona mapapu na kati kati ya ngoma la mutomoni après ebimaka boye ndesko to tumbia ngo boye tumoni ndenge sali 7 levela mikate levela mikate ndone to sali ya ngo boye ti ebeli na ngo to mona ndete o kontena mikate na biso c'est ça ya ebini Soso na biso wana ebeli oyo sikoyo tokombaki na eza pe kaka soso me tosali yango na lolenge ya kamundele omona soso kame omelange ba soso nyonso oyo ezalaki soso kaka ezanga mikuwa nde nabongisi yango bien nasala yango na systeme ya kamundele tomoni na ndenge ezaleli boye to tomelange ba biloko ebele po ebimisa mwa et puis ça esthétique quoi maintenant nous sommes partis là on est comme on est la biso comme on y barbecue na ngi za la barbecue na ngi za la déjà na mutala kana ho comme on y barbecue na ngana mutala kana ho soso comme on y sali soso bien kotumba kokani nga kate mama bien tumba comme on y biscuit aussi c'est top même que soso to ko arrange yango nde to koma na programme la biso ya biloko mosusu toujours continuer donc lelo eza nango feti te mais bana balia na lolenge ya feti ka ndenge ezalaka ya okoma akendaki feti mwana na kodunde mwana wana mona kisoto wana ataki 5 me soka mona ane yango omona ke mwana ozala bie tomoni ebimi kitoko toko makasi mwa jaune oyo esali soko longo tala mwa jaune boye il faut otia curcuma curcuma ata ngo mo jaune wa ro saisonné o tie mo jaune wa na curcuma OK tomoni to zali ko continuer soso na biso ebeli to sisi ko tumba yango ngana bino tomoni na somba ka makolo ya soso tomoni na somba ya makolo ya soso pona ndaki na mélanger ba parti ya soso awo ezali mapapu nde mapapu wana na kabola ki yango bana baninga na papa mobimba te ezala habongo awa nde tomoni sko soso na biso pe oyo ka kezanga misuni mikuwa yango siko na kati yango na bongisa ngo malamu na saisonné na sali yango lokola kamunde le don na mélanger ba mélange hein ba mélange ya ya ba soso ba parti ya soso et bini kitoko makasi tala ka sani o mama ninge zwami donc soki oza na temps pe ngam ko ano sali na hote il faut ko yeba ko créer ya OK tomoni awa pe salade na biso ya moyo tomoni salade ti na kati na bongisi et tout na sili si to rejoa sauce na biso ka ne to tia likolo OK le awa to mon tozana loso loso oyo ezana onka reste tikala kina lamba kilo se bele to la même adesso to lia o de jour ndambo tikali so to ko tiki bo komo le bwa kami mais siko na la sabino ndenge ni na sala ta pona mélanger po loko la mikate ko za la bilo ko za la loso o bo mon onde ki bima ki to ko ko eme ya mais so ko tiki onka na so ko bongo bana ba okipe ya ngote c'est ça donc pona loso na biso ne to moni na ko la sabino awa biloko na ko mélanger na ngo tomoni oyo ezali ba paprika ya ba couleur na mélanger
yangoyo kocha moto makasi tuzoka linga boye pona solite ko zika sole zike baby si beauté ya couleur biloko za nango posa tomoni makati yango minene pona za na posa nango na moni lango boye tomoni neza boye ezoka linga manango nde nenge to kalingi yango boye to komona sikoyo na kobakisa na kati na tie uili na tie matungulu na tie paprika na biso ya nde awa sikoyo to moni na ozalaka na posa ya lia kimoko ka lia kimoko na mélanger na kati awa na mélanger na kati awa nde na ko continuer kaka kobalula to kwa lo fesa na ngo mukie na tie lia kimoko na ko continuer ko kobalula tozo mona sikoyo soko moni boye oko bakisa na ope mwa moto toko balola yango nde na suka toko mona ndenge toko salela toko mélanger yango na loso na biso toko mona tango bana bazo mélanger atie mikate atie biloko mosusu ekozalaka bien makasi tomoni ndenge na sali boye nde na kotia curcuma tomoni na kotia oyo na kotia curcuma po couleur wana esala yango seben tomoni na sopi mwa curcuma ebele mpenza te tala quantité na oyo ya loso nde tomoni na komi kobalola curcuma wana ataka yango couleur moko bien ngai nao tozomona nde couleur na biso ezobima kitoko tomoni tokobalola yango ezobima kitoko nde sikoyo tomoni ndenge ezali kotoka nde sikoyo tokobakisa bango biloko ya mikie mikie naosalela liboko moko bamama yango wana bozomona yamsu video nanga bomona ezoningana ningana tomoni tokokende kotia mwa végeta ya tokotia mwa végeta mokie po yebaki loso na oti olambaki yango e pokomeka lisusu nsima na suka kotia nano ebelebele te tomoni tobaloli apres tokobakisa ba mélange na biso oyo ya ba eza litungulu poiron ndembi céleri et puis tokobakisa mokie nasepelaka babiloko ntango ezomonana na biloko ezalaka bien kotia na yo ebele te ezala lokwa mwa badeko moko boye ya lokwa mwa badeko moko boye kotie obaloli poko faire attention ezika te mpo bake soki eziki ekosala yo kitoko te tomoni ndenge esali nde sikoyo tokozwa loso na biso nde tokosopa yango na kati loso na biso tosopi na kati eza loso ya lobi ya eza loso ya sika te ya lobi tokotiki yango omona kaka bobwaki e mo tosala biloko mona osali biloko ebele ekomi nango ebele ma soki etikali boye ke obwakaka bwakaka omélange yango boye tomoni toyo moko ntango ozopresente ango bana yo moko okoyebisa bango ke ezalaki loso alobi oyo bonegligaki wana ezalaki loso alobi oyo bonegligaki wana nde yango tomoni olukangi te ebela esala soki nini non biloko nwana omélange nango tomoni esanse ya loso ndenge esali biso ozalaka loso yango te ebebi nango loso yango nde ekomi boye ah madefu esili nango soko tokoliela yango nini yango loso ekauka mama fongola frigo na yo soko oza na maki zwa maki mélange zwa bapaprika zwa babiloko nyonso ndeke bapaprika oyo nasali ezaka bareste me okreye to moto azolia loso azokamwa o loso omudela kitoko oyo bana na ngai nde bakumisela yango maka mama recete asika atika tomeka cesa don loso na biso tomoni ndenge ezali ezobela olia yango kitoko.
Sotiki yango etoka mukie. Tomoni loso na biso ebeli. Tomoni loso na ebini. Kitoko makasi donc ogolia mu na esengo nyonso. Ya on loso na biso. Skoto kiei na kosala mikate o parti ya mikate. De ton moni, où il n'a pas de amour. Ma maman a son bisou, nous sommes sika. Nena l'élan zungo na roca, l'ingan a rosa la mamikate, et zaka bien, après c'est quoi t'en a four. Et zaka très bien. Dans ton moni, tozui, zungo na bisou, je crois ma foutre na bisou, tezui moto. Neto romona, toro kende, na pati na bisou, n'a l'ingan pati na gaza la pète. De ton moni. Mais quand on a vu ça, il y a un roi, et ça lit Kokende. Donc, on a eu, tout le monde. Je vais vous dire que l'eau est en train de se faire, et je vais vous dire que l'eau est en train de se faire. Donc, on a eu, tout le monde, on va continuer pour boire comme une carte de vie. Tomoni mikate na biso ninge sali. Donc je crois elongi nango déjà bini kitoko kitoko makasi. Yango. Ebene de mama Magi. Nga pena na ndo lamba mikate pena na quartier Ewa na Nanjili. Na boulevard pena wala lambi mikate. Si on a 9h, 10h, mikate sili na ko bonga na ke classe. Ah oui, c'est ça, il a les bosses, on a la pont, on a la quartier, un pont, juste un pont. Et on a les chauffeurs, on a les tiens, maman, tu es là, on a les gens, on a les gens, on a les petits, on a les petits pipi, on a les petits, on a les petits, on a les petits. Ah, c'est ça, tout le monde a les petits, on a les petits. Ok, comme ça, on a les continuer. On a les continuer, on a les petits, on a les petits, on a les petits. Et tout le couleur à mes quatre qui tourne comme ma casse. Et là qui tourne. Allô, tout le monde est au silici. Bien, on a besoin de l'ambilélo. Tout le monde est mes quatre et n'abisso. On a sauce n'abisso de rouler la l'osso n'abilo cognosso. Oh, l'osso n'abisso. Tout ça là qui. Tout qui est. Tout le monde est sauce n'abisso n'est sali. Tout le monde est tout qui est si cobo. Nana vino to moni bilo to lambi kondeza bwe evandi ko finika kaka mwana na mwana bazota classe ko teleja ki lelo penza mama zaki na ndako mama te biso mama to mona lokwa na osala te lona vanda na ngana mbetu na vanda na ngana mbetu wi vanda na mbetu mais raisonner ke bana ba uta classe ba semaine muso ezala ka koya kaka chauffeur tie bwe mais lelo penza moni ki notre mama asali musala. Ok, c'est ça. Kolamba boyeza ka bien, e bo vanda na bana bota la télé. Mutuna mutaru ke ndeka ko tombola azoya kolia. C'est ça. Ok, sikoyo e comme likambu. Na silisa ko bongisa cuisine sikoyo nde to monani na ba video mususu kolanda. De gros bisous. Aimez, partagez, ndenge kaka bokosalaka, bisous bisous.